Héritier a rien à voir na sortie ya Bercy Mwana. Abimisi mbongo te. Bato baloba lelo ke non, Héritier abimisi 12 000 $ mpo Bercy abima. Non, batika bapesa bainformation moko oyo bavérifier te. Héritier acontribuer ka nde ezalaka. Nga mpe lelo nakozala na mwa problème, bato basangiseli nga lar, ezangi mwa mbongo moko, toye mpe babeti abeti moni problème ya Gires fesila, kokobakisela biso temps, nabakisi kaka. Donc baavocat Bercy oyo banda osambela Bercy, Héritier moto azwa bango te. Ti Héritier, Bercy akomi na babimisi Bercy, Héritier moto abimisi Bercy te. Komona Bercy na Héritier place moko, eza kaka koya koremercier ye ke non, ake ndako na bango, bayebisi ye non, avoye oyo awa, akende na mpe Héritier, parce que mbongo tozangaki, Héritier moto abakisaki. Ndenge akendaki wana, akende koremercier ka Héritier: non boss, merci, nayoki ke non, otiaki mwa parti mpo ngai nabima, nayaka na remercier yo, mpo bato to atravailler na bango baboya kotya mbongo. Pour citer, ve na biso ya la samba aboya kotya lar, ve na biso ya Limete aboya kotya lar, ve na biso mosusu arepetaka na inde 3 mpo aboya kotya lar, mpo Bercy atravailler na bango. Mais Héritier, Bercy atravailler na ye kaka tant que babenga yango banani, collègue ka ya mosala, mais tant que boss na ye te. Héritier acontribuer mpo na motema malamu azalaka na yo, acontribuer. Mpasi nde eza komona ndeko na biso Vincent ozwi miko, oke kotia kotumbola su pasi, pota oyo ezoke, pota oyo ekomi eda kokauka, mpo ndeko na biso mbata ntango ndenge akufi, esali ya ba 2 mois, yango toke 3 mois, parce que bamama, mama wana aza na pasi wana ke mwana ya mobali atika ye. Yo ke su na micro, otendre ye micro mpo oloba neke non, tala Héritier boye, tala Héritier boye, tala Héritier boye, parce que mama wana ateni bapropos wana à l'égard ya Héritier. Donc wana sikoyo ke non, be Vincent sepeli, toyebake Vincent sepeli na bapropos mama ya maître Mbata tenir. Donc tosala mosala bien, tolukaka bezi te, place bezi ya te, tosala nde kaka mosala bien. Donc mpo na nga, oyo nga nayebi, Héritier moto abimisi Bercy te. Alobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisi nga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro: 01 41 55 00 00. Hugues la coiffe Ikote. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail. gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction atoza na mbongo moke opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bakoli na bino na Kinshasa bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demandé, il n'y a rien en face. Congo promo Raf Ngindu nde na ndenge mabe te. Congo promo, Raf Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, salon Hugues la Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Et ben voilà, très heureuse de vous présenter cette émission, l'émission News des Kin. Vous le savez que dans cette émission, nous recevons tout le monde. Comme je vous dis tantôt que la porte est grandement ouverte pour tout le monde. Moi, Betty Massengo, je suis là pour faire la promotion de la culture congolaise en tant qu'animatrice formée à l'INA. Et spéciale salutation à tous mes fans privés préférés. Je vous aime énormément parce que je sais très bien qu'en ce net moment, vous êtes très nombreux à nous suivre. Et je vous souhaite bienvenue dans ces nouveaux numéros de votre émission préférée News des Kin avec moi, Betty Massengo, sur Congo Promo Télévision Number One. Salutations de Papa Dav Moubama, merci pour les images, le papa de Joyce Davlin. Salutations aussi à mon cordon Timothée Pianasser et à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Raf Ngindu, notre papa depuis les États-Unis. Et big salutations aussi à William Afoso, gros pétrolier, Nakata Luanda, wana na compagnie à son Angole, moi na maman Henriette. Et je n'ai pas oublié. Ah, donc sans oublier John Loubila l'exceptionnel depuis Dallas et la joie Amado, ma belle beauté plus l'argent en France on égale la joie Amado Pichuna. Salutations à Joaquim Moussaï BH4. Donc balobi toujours. Aujourd'hui je reçois pour vous mon confrère que j'aime bien parce que Yassala Ramoussa est très bien, Jires Malele, patron ya site Watanchi TV. Nous allons parler surtout ya comportement ka ya ba journaliste Moussala Bazo Sala. Et ben voilà, Papa Dav Moubama, merci beaucoup à vous. Je suis déjà avec mon invité, Jires Malele. Bonjour. Bonjour Betty Massengo. Bonjour na babone nyonso ya Congo Promo, palais na biso. Bonjour na boss Raf Ngindu na kati ya Dallas wana na yabika Kolanda. Bonjour na Serge Mpiana le cordon, Raïs Kangi, Babi Christian Mbouyi, donc batutu ya Congo promo, Ivipan, na yo mo pe Betty Masengo, donc bonjour na bino tout. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Plaisir, Oyamba sous une émission. J'irai ba fan, ba sepeli komona yo, parce que ça fait vraiment un bail, to zwa ote, mais lelo to zuyo vraiment, to beta non ma solo, boni boulot. Oui, boulot ça va, boulot ça va. Tant qu'ils ont maintenu kozaka na Kin, c'est que boulot est normal. Ya boulot pena ça va, Kin nde pena nde za pena place fallait tozala pendant kala po boulot ngo ekende su likolo. Amoni mboka libanda information ezalaka vraiment te ndenge ya Kin eza. Kin bolali bolamuki information ekoti, bolali bolamuki information ekoti. Tozo évoluer malem malembe mais ça va déjà. En tout cas, relation na yo na ba journaliste c'est bon pour mikolo pe yo po pelisaki moto mabe. Te nga solaka bien na ba journaliste olobi bien neti babino bokenda ina. Donc bato ba ina, ba ina pe bakenda na ndenge musique ya tosolaka pe na bango bien mais oyo ayani kaka parvenu kaka boye kaka boye kaka po kopo yango ekóma nango kaka moto nyonso alamuki na ntongo asimbi mpe micro, nga na bango nde tosolaka te mpo tosola nini bango babebisela biso boulot tosola na bango. Donc nasololaka na baoyo pena baza pena na droiture wana na bayebi déontologie ya mosala tosala. Donc baoyo baya na bango kaka baparveni, nga na bango kutu donc là-bas. Oti lelo bobongisaka te na bajael show na bajournaliste mosusu wana mpe bozali na guerre na ye, bobongisaka te? Nani wana bato oyo otanga bakombo? Journaliste ti bachroniqueuse. Bon, ba bachroniqueuse te, fo sololaka bien. Toza na badanseuse oyo bakoma bajournaliste, toza mpe na bajournaliste oyo mpena bakenda classe neti babino boye, torespectaka bino parce que Betty, tu avais fait l'ENA, lelo esali oyo okomi lelo. Biso tosala Var City, tokenda City, Var City eza collège moko mpe ya média na Afrique du Sud. Yango tokomi oyo tokomi lelo parce que tozali na mosala po souci mosala, tozali na souci wana ke mosala na biso lobi ekoma mpe bakoma pesa biso mpe respect, comprendre? Mais baoyo baya na bango kaka mpona kosala bathéâtre mpo kaka bazwa bavie, elobi ata kete bakomi na lokoso bavie. Donc baoyo bakosala théâtre na mosala na biso, tozalaka, nga azalaka surtout nga naka contre bato bongo oyo baya mpena kosala théâtre na mosala oyo. Donc voilà, naa kaka na problème na bajournaliste oyo bazalaka bajournaliste, donc bakomisa bajournaliste na makasi oyo nyonso aza na journaliste mpena reconnu, ah, problème na ye te. Voilà, en tout cas, à passant, je salue mon confrère que j'aime bien, Alain Ndele, Ndele Yaba Alain. Pour moi, la journée, c'est mon tout et ça la bien, quoi. Donc, bah, Yves Pan, vous êtes belé, bino nyonso, on appelle sur nos bambos, t'es belé, voilà, je vous aime énormément. Et ça, bah, journaliste, bah, chroniqueur ou bah, chroniqueuse, salutations à vous, voilà. Mais, et là, au moment que je reste malélé, par rapport, il y a sortie, il y a Bercy Moana, nayebi ke belé lelo, bah, telemela yango façon Héritier bimisi Bercy, balobi eza mabe. Ken Pia nakuta alobaki yango na émission. Yo ozalaka mingi mingi pembeni ya Héritier Watanabe, nayebi te réaction ne kokozala nini? Non, réaction na nga premièrement eza nanu ndeko na biso Bercy asouffrir nano, donc awumeli nano na prison. Premièrement, Bercy awumeli na prison, komona motu aye kosunga na ntango ya pasi mpo tomona yango mabe. Héritier mpe moto abimisi Bercy na prison te, keno atie mbongo na ye, azwi baavocat te. Héritier te moto asali yango, Héritier avait seulement contribué ndenge ezalaka. Babanda déjà, bato babanda déjà procédure, keno procédure ekomi nango na suka, baye kaka mpe Héritier mpo bazangaki somme moko boye, non, aide biso totya mbongo boye mpo ndeko na biso Bercy abima. Awa omoni na ye boye, soki eza ndenge wana te, nayebisi yo tokei. Soyez bienvenus. Bonjour, bonjour. Bonjour. Je pense que bakoli na biso ekomaki déjà, toza mposa tozwa bakoli na biso. Baliboso nomona yawa. Papa, nga so nauti poto, nayaka nzela moko na biloko na ngai. Aza na descendance ya Satutoma, bandimaka te eza ya bango ya famille, mais na jibe service andimaka te, andimi bana ya France, Paris, Lyon, Toulouse, Rennes, bino tu boya kote wana, oza na eloko olingi otinda na Afrique to awa na Congo na Kisasa, ndeko na yo azwango mbala moko, kokenda na yo gauche droite te. Service agence pas comme les autres. Héritier a rien à voir na sortie ya Bercy Mwana. Abimisi mbongo te, bato baloba lelo ke non, Héritier abimisi 12 000 $ mpo Bercy abima, non. Batika bapesa bainformation moko oyo baverifie te. Héritier acontribue ka nde ezalaka. Nga mpe lelo nakozala na mwa problème, bato basangiseli nga lar, ezangi mwa mbongo moko, toye mpe babeti abeti moni problème ya Gires fe sila kokobakisela biso temps nabakisi kaka. Donc baavocat Bercy oyo banda osambela Bercy, Héritier moto azwa bango te. Ti Héritier Bercy akomi na babimisi Bercy, Héritier moto abimisi Bercy te. Komona Bercy na Héritier place moko eza kaka koya koremercier ye ke non, ake ndako na bango, bayebisi ye non, avant yo yawa akende na mpe Héritier, parce que mbongo tozangaki, Héritier moto abakisaki. Ndenge akendaki wana, akende koremercier ka Héritier: non boss, merci, nayoki ke non, otiaki mwa parti mpo ngai nabima, nayaka na remercier yo, mpo bato to atravaille na bango baboya kotya mbongo. Pour citer, ve na biso ya la samba aboya kotya lar, ve na biso ya Limete aboya kotya lar, ve na biso mosusu arepetaka na inde 3 mpo aboya kotya lar, mpo Bercy atravaille na bango. Mais Héritier, Bercy atravaille na ye kaka tant que babenga yango banani, collègue ka ya mosala, mais tant que boss na ye te. Héritier acontribue mpo na motema malamu azalaka na yo, acontribue. Mpasi nde eza komona ndeko na biso Vincent ozwi miko, oke kotia kotumbola su pasi pota oyo ezoke, pota oyo ekomi eda kokauka, mpo ndeko na biso mbata ntango ndenge akufi, esali deya ba 2 mois, yango toke 3 mois. Parce que bamama, mama wana aza na pasi wana ke mwana ya mobali atika ye. Yo ke su na micro, otendre ye micro mpo oloba neke non, tala Héritier boye, tala Héritier boye, tala Héritier boye. Parce que mama wana ateni bapropos wana à l'égard ya Héritier. Donc wana sikoyo ke non, be Vincent sepeli to bake Vincent sepeli na bapropos mama ya maître Mbata tenir. Donc tosala mosala bien, tolukaka bezi te, place bezi ya te, tosala nde kaka mosala bien. Donc mpo na nga, oyo nga nayebi, Héritier moto abimisi Bercy te, Héritier acontribue na oyo ezangaki. Donc yango wana. En tout cas, je pense bien nde tolobaka, faut kokende na source, kozwa vraiment information, kozwa vraiment vraie news, hein. Yango toza na source awa, kozwa bainformation par rapport ya sortie ya Bercy Mwana. Jires Malele olobi eloko moko ke Vincent azopelisa su moto, donc ake vraiment aoluka ne buzz. Mais biso toyoki ke famille wana bayebaki te yango. Vincent akendaki koinforme bango, koyebisa bango ke non, Bercy moto aboma mwana na bino maître Mbata aza libéré. Yango wana bafamille bameka mpe koréagir de la sorte. Sikoyo tobenga yango kisongisongi, tobenga yango kisongisongi. Wana eza sous information te, komi kisongisongi. Fallait atika bango mo bazwa yango, mpo nde Bercy abimi bongo, normalement eza actualité. Awutaki prison parce que asalaki cause moko ya meurtre, pardon, abomaki moto. Ndenge bakisaki ye, ndenge asali, ndenge abimi na prison bongo, c'est sûr akoleka na baémission mpo apesa information koma, mpo bato mingi bayebi ya ndenge accident esalama te. Faut as'expliquer ke no, ezalaki boye, ezalaki boye, mpo ye moto azalaka présent. Fallait batika Bercy ye moko aleka na bainformation, na baémission, bango bamona ye. Ye ake koinforme bango. Est ce que bayebisaki ye akomi porte parole ya Bercy, amema information ke no te, mwana bino moto abomaki abimi? Eza kisongisongi. Donc wana ya mpo famille elinga ye, eza kisongisongi. Nga mpena comportement wana mpena na déplore yango. Toza te wana, tosepeli te, tosepela te nde Bercy aboma motu. Nde balobaka Bercy moto aboma ye, eza te keno tosepela nango te, tosepela nango te. Mais famille wana, komona famille wana baza na pasi, pasi wana esila bango te. Beti baoloba makambo nyonso oyo basengeli baloba. S'il s'agit ya kofinga Wera, soki nani, Héritier, baofinga ye. S'il s'agit ya koloba o mama botanga bongo, ateni propos ya koloba keno akoya kotikala motakala na liboso ya lupango Héritier. Komona mama bongo alela bongo, aza na pasi. Siko moto atumboli pasi wana nani? Vincent. Ti akendaki wana kokeloba keno mwana bino kutu, tala moto abimisi ye, Héritier. Mposo olandela émission wana, ozoka mpena bazopesa mama na famille ya maître Mbata information, kopesa bayebaka information moko te. Comprendre? Donc totika koluka babese place babese ya te. Ndeko, soko moi deyake non, site ekomi kotengama, mema ngo ndenge ezotengama. Po époque vers ebi kutu asalaka succès ya regnaka na époque na ye. Lelo andimaka non, succès komi ya baFally, ya baFerre, ya baHéritier, ya baFabrigas. Vers ebi andima yango. Parce que mpo ani yo ozondima te ke non, motu mpo akozwa relève na yo azali. Comprendre? Totikaka biloko wana, ekomisa biso makambo mosusu. Lelo sikoyo soki tolobi ke non, Héritier akangisi Vincent, tomoni. Donc nde kaka na bando oloba, Jires Malele, donc nde kaka toyoki ke Karine Mokonzi azobala déjà, fiancé amonani, Dodi oyo awuti mpe mikili, aza deya na bakine awa. Nayebi te, c'est vrai? Tomona biso nyonso ati so abali, bonne chance. Oseki nini? Oseki nini? Nga na pose na kaka question. On dirait c'est comme si ngai na famille à la fille. Donc non, so abali, c'est bon, bonne chance. Mpo mwasi nyonso faut bala, yo bala ti olingi bango babala te, faut babala mpe mpo bakoma mpe respectueuse. Moto mpe alinga aloba ye likambo atali te, mobali na ye azalaka. Mpo lelo nayoka femme mariée, soki osali ne bavanti na loi Congo, nde ekoma bakangi, okoti prison. Donc faut bakoma bongo mpo tokona korespectaka bango, mpo baza basi ya bato. Ongo ebani likambo obanga te, bakanga nga mwasi ya motu. Donc babala, donc eza bien. A mwasi fa bala, so tabali nga moto liboso fana mema cadeau ata ya mutuka na opesa. Fa bala, a mwasi, a mwasi bezi peti wapi na bana, ndolakisa bango abezi. Mama biso asala abezi te, fo bala. Eh, faut bala nga asepeli ndenge aye abala ye, eza bien. En tout cas, on est point de vue à Jures Malele, donc et bien, hein, donc pour moi ça libala, eh, donc faut respect belé, le coup belé belé quoi, voilà. Tolongwe na liste ba danseuse. Moi ça libala pe totie na liste ya mama ndako mama abala. Totie na liste ba danseuse te. Il faut bala. Pe sali pe bien, et sali pe grande fille, faut bala. Mais aya nde na bavantili te, moto aye wana mpo bayaka kaka bongo, baye na bavanti bakei. Aya mpe na biti ya kobala, abali ye mpe makambo mpe esalami, bato mpe bamoni, mokili mpe emoni. Aya te kaka nde mwana liboso liboso ayaki, aye aye akei, oyo mpe aye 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 akei te. Bayaka bongo te, boye bobali basere bakei, fo bongo. En tout cas, ozala bien, hein, po donc otaka ba biso ba oyo, donc musala ezo continuer kaka. Et donc ezala pe bientôt to jeter ba fleurs na ba batu mususu pe, voilà, oyo bazolinga babala. Voilà. Mais je reste malele bandeko bazolanda biso. Ndenge kaka tobeta ba masolo ya ba actualité oyo euti koleka, tolobeli makambo ya Moni Production, tolobeli makambo ya Bercy Mwana, Karine Mokonzi, et surtout makambo mingi oyo ezoleka na monde na biso ya ba journaliste, yo telemelaka yango makasi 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 makasi, mais tomonaka mpe changement moko te, hein? C'est comme si bolobaka na bino kaka en vain, boloba na bino kaka neti bato bayokaka, mais eza nango kaka comportement mutu mutu moyen changer eza te. Solution nango na réponse nango ezalaka ntango bakendaka koluka ba grande personne, batanda bango micro, ba réponse bapesaka bango. Ta biso olobaka, toloba ya bamisusu babengana bango na bachaîne ya télévision, hein. Oke mpe na chaîne ya télévision boye, bozela bajournal bamission baleki na émission peut-être ya dimanche, ya vendredi, bino bajournaliste ya internet botikali libanda, bozela ntango botanda bango micro. Misusu bazwaka bambata na bachaîne ya télévision na Kinshasa. Nga mona azalaka présent jour mona kotika vibrateur na Télé 24, hein. A passé mission sisi tobima jour yango, je crois faire epai yaka bajournaliste baye batanda bango bamiko, baréponse bazwaka wana. Nga mona mpenaka non, ah, mosala oyo tosala oyo yana bato balandaka biso, fo tosala yango mpena na banorme. Donc Masengu, sala mosala ndenge osala, kopa sala mosala ndenge osala. Nga daya na seskiza na bato bandolanda nga na ndenge na se rabesaka mpona koma lokwa badanseuse, mais tellement daya nazongisa ye na temps, mwana mpe azonga ye daya na nzela. Donc naosala sikoyo mosala oyo nakendelaka classe, papa, mpo lobi na biso bavideo na biso, baimage na biso ya ozonga, tala ye Kingandi asalaka nini, tala Kingandi asalaka nini. Lobi okoma mpe lokwa bave na so Zakari Babaso bazalaka bajournaliste, lelo bakoma bahonorable, bave na so Serge Kayembe bakoma bahonorable. Donc pourquoi pas mpe biso lobi mpe Jiras mpe Malele akomi mpe honorable, Jiras Malele mpe akomi homme politique, Jiras Malele mpe akomi cadre na société songolo mpakala. Tosuka kaka na média te, papa, po média eza oyo toponi lelo profession tosala, mais na nsima média tokosala mpe makambo mosusu oyo ekofongola biso mpe bohorizon mosusu. Donc voilà, bon, fo tozalaka na tosala makambo ya lelo, mais topansaka si lobi. Tosala makambo ya lelo kaka te, topense na lelo te, tosala makambo ya lelo mais topense na lobi. Blaise Bula alobaka ndeki te, oyebi alobaka ndeki te, rendez-vous na kitata te. Tant tosala makambo lelo ya kibojeunesse, tobuleka, tokola te, tozala boye. Ntango okóma na 45 ans, 50 ans, lobi banota siko makambo wana osala ntango ozala na 25 ans, 30 ans, 32 ans. Mwana teke non, fo tobongisa lelo, comprendre Masengi, tobongisa lelo mpo lobi na biso ezala mpe bien. Bana na biso mpe ntango baoya bamona mpenake no papa na biso atikaki makambo ya bien, asalaki makambo ya bien. Donc voilà. En tout cas, c'est bien, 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 bien répondu parce que faut toyebaka oyo tozosala po nde balobaka l'avenir nous donnera raison, hein, donc faut toyebaka totambola ndenge nini, tokozala banani lobi, po biso baoyo nyonso tozalaka mpe na baambition politique, mais il faut kosala mosala na yo bien po lobi, hein, donc avenir est à la meilleure quoi. Voilà, tout ce qui est déjà malembe na souke émission, je reste malele bande kwa zolanda biso na éviter conseil ni koko pesa surtout na ba journaliste et en plus de cela na ba musicien na biso na minute, c'est comme si to sentir vraiment terrain te. Teresa nango vide na minute, même Héritier Watanabe yo okotelaka mpe mwa trop tosentir ye na terrain te. Kokotela, c'est trop dire. Omoni actualité ezalaka soki eloko ebimi, soki eloko ebimi sika. Héritier lelo tokozwa 2 ans depuis abimisa album Retirada, 2 ans yango bato batomisa album mikolo oyo eza batokos ya Fally Ipupa, omona ezobeta ti lelo parce que eza baalbum moko récente, ebimi kala mingi te. So otali ndeko na biso Ibrator oti obeta nzembo moko, ayembeli Don de Dieu, docteur Nzezi Leteta, ayembeli nzembo, omona promotion yango ezosalama mpo ozoleka na bachaîne ya télévision chaque jour. Nani lisusu auti kobimisa? Tomoni Fabregas auti kobimisa générique moko babenga soki pensage, so pensage ya. Oyo adansa likolo ezobeta na bachaîne nyonso ya Congo, bachaîne locale. Ibrator ndeni lisusu, Ibrator Mpiana, Ibrator chante Papa Chéri, on rend hommage à Papa Chéri. Siko place azalaki Fabrigas kuna. Te faut rendre hommage na moto areconnaîtaki ye. Papa Chéri areconnaîtaki Ibrator, apesa Ibrator beloge na ye na Angola. Yango ya bi aza na mingi ya kopesa ye te. Yango mo rendez-vous yo kutu chance olobi yango, rendez-vous le 29 na Showbuzz. Toya tosavoure bonne musique ya Papa Chéri, to support donc to biso lobaka yango na anglais, to support, donc to soutenir baartiste émission baosala misala malamu. Toza wana mpona kosalaka critique. Biso tozala wana, bacaméra na biso. Soki Ibrator abeta mpe Papa Chéri yango bien te, le 30 tellement ezala férié, le premier to tosali émission ke Ibrator olobaki trop, eloko yango beti te, Papa Chéri c'est pas pareil. Tokoloba yango, mais soki ebeti, toloba voilà, à maintenir, ce n'est pas pareil. Ibrator à maintenir, ko rendre hommage na Papa Chéri. Et soki mpe na Papa Chéri te, lobi omona mpe Ibrator aka hommage à Kofi Olomide, Ibrator aka hommage à Werrason, Fally Ipupa, pourquoi pas Ferre Gola. Akorendre hommage na bamusicien nyonso, bagrand, comprendre. Donc coup de chapeau nanu na initiative ya artiste musicien azwaki ya rendre hommage ya vivant ya Papa Chéri. Papa Chéri aza moto ya baœuvre, asala baœuvre ebele na Congo, bato nyonso bayebi. Lelo Papa Chéri abimisa album te 7 ans, mais soki okei na baboîte de nuit, oyoka banzembo Papa Chéri, banostalgie ne ya kala ezobinisa bato, bato baosepela nango, comprendre. Tondimaka bato baza en vie, eza te lobi so Papa Chéri atie zolo likolo nde tokomandima mpo yemba lelo. Mais to fe bokulu azalaka na mokili, tondo aboya ye ave bokulu kuta sila, tosilisa ve kuna na akufi te, me tosilisi ye. Donc totika babiloko wana. Conseil na ngai eza kaka bamusicien na biso ya Congo, premièrement tozala na respect presse, mpo yango nde presse ya quatrième pouvoir. Biso nde topesaka bainformation. Lelo sikoyo mabe ekoma nde biso bato ya presse tokoma kokeluka nde bamusicien bafula biso. Yango nde omona yango mpe banégligeaka biso, badénigraka biso. Place bakopesa biso mwa valeur na biso, baotya mpena balongwa. Et surtout biso bato ya bainternet oyo, yo nga mikolo mpe fona kota TV beti, fona kota TV mpona zwa mwa valeur ya TV, mpo bajournaliste internet bolongwa boye. Namona yango jour ya matanga ave monibe, bazo bambata wana mpena journaliste azwi mbata pa sécurité. Mpo ya nini? Respect wana eza te. Biso mo tokitisa respect wana. Okenda pa oke pa oke pa mission, obenga mission grand prêtre fulanga, mission grand prêtre. Ok, mission mpasa bato babengaka baprêtre. Ok, yo moto okozwa information lelo mpo bato bayebaka Ibrator abeta pa Papa Chéri aleki na presse. Presse nde moto esali keno lelo Ibrator ayeba keno, bayebaka Ibrator ana concert le 29 juin na Showbiz. Presse nde esalaka keno bayeba keno Fally Ipupa abimisa album. Biso lelo no Fally Ipupa auti kopase na BET Award oyo final ezalaki hier, bato fo bayeba yango. Mpo anini? L'équipe travers presse. Mais lelo presse ya Congo ebeba parce que biso moko bajournaliste, premièrement non kimte ya mabe, biso na biso tolinganaka te. Deuxièmement, kisongisongi oyo neti ndeko na biso Vincent oso osala. Troisièmement, presse tatongo ebengaka mission ya presse. Presse omateke jika asalaka moto l'autre là fina ye kosala na émission te. Bamission na biso mpe tellement balandaka bao bainformation te. Ba oyo osala na émission te, nazokipe tosala yango lobi. Déjà babetaki ye diabo oyo 12 awenge, babeti ye deya 12. Siko neti babiso oyo, soki moto ayani osala émission na moto, ngai ya ngai eza nini na kati? Beti oyo yoka yo mona la team, tokutana no yango, ngai na la team, yo mpe na la team, osali na émission. Bamosusu bayaka mpe so nake na répétition Fabregas, nake mpe na vai na nga, nake na répétition Ibrator, nake na vai na nga. Donc eza mosala eza noble, faut tokomisa yango mpe ezala mpe ouvert nde ezalaka partout. Parce que ya biso ya Kongo ekoma mutu moko boye, ngai naza mutu, osakapare na mutu moko boye, bobotami mama moko, tata moko, osakapare, okoma obonga baninga. Sala mpe mosala malamu emonana na miso ya bato. Totikaki songisongi. Bamusicien bopesaka presse respect nango, biso mpe tozongisela bino ya biso. So bino bopesi biso respect, so mpe tozongisela bino respect. So bino borespecte biso te, biso mpe toyandoya kotumbaka bino. Et surtout babureau ya bamusicien, babureau bosala mosala oyo oyela na orchestre. Kosala mosala te ya kotumbaka presse, kosala mosala te ya kotumbaka baninga. Mosala na yo soki ezali babenga yo chargé ya communication ya musicien, sala mosala wana ya communication. So babengi yo chargé ya marketing, sala mosala ya marketing ya information. Oyo ate bao porte parole, porte parole eza te bayebisa yo okende kofinga musicien songolo mpakala kende oza porte parole. Soit peut-être osa exemple ya Fally, oleki na TV mpo finga Wera te. Porte parole soki oyebi signification yango te, eza ozomema message oyo eza ya orchestre na bino, omema yango na média. Koyaka kofingaka bato mpo toza na posa yango te. Bato mpo tosi balembi na bamakambo oyo ya kofingaka baninga. Lelo tomona baporte parole mpe bakoma danger. Porte parole amibenga star. Bino Basankara de kuta, bamosaka. Bastar te, baaka baporte parole, baza baporte parole. Vi sikoyo nde esimba na métier wana, lelo bakoma reconnu, mais baa bastar te. Na liste ya bastar baotanga bango te. Apana baza reconnu parce que bazalaka na bastar moko pembeni ka ba Werrason. Sankara azala na Werrason, lelo Werrason asala, Sankara ayebana. Ve na biso Mosaka azalaka na JB Mpiana, JB Mpiana asala, lelo Mosaka ayebana. Sopana baza bastar te, bakotika kokomisa mama bastar. So na yanga, so na yambi Sankara neti nga, so na yambi Sankara na otuna ye baquestion ya Wenge Musica Maison Mère, na otuna ye baquestion ya Wera, ya JB te, ya nani te. Pesanga information Wenge Musica Maison Mère, ve Monib akufaki, après ve Monib sikoyo bapréparation eza nini? C'est ça. Parce que bino boya kaka Sankara, omoni kutu Héritier alobaki boye, eh, Sankara bandi kofinga Héritier, tobeti mabo yango wana, toboma mosala yango, toboma mosala. En tout cas, merci beaucoup pour ces bons conseils, hein, c'est vraiment un bon conseil. Nabino ba journaliste et puis ba musicien. Quelques salutations, je reste. Oui, salutations na masa na ngai Lionel Wane na Bourges, ya Sila Danata, na ibopesaka sango na Sila Danata katolela ye, na bosani te Maurice Dienda papa Nenzo. Maurice Dienda papa Nenzo, napesi yo mbote, grand frère propre Raoul Molobo. Tour d'Europe nayebi contrôler wana, mon vieux Patrick Kwama, ve nanga Luza Mbata, napesi yo mbote, sans oublier le millionnaire Jimmy Belaou. Jimmy Belaou, napesi yo mbote, nabosani te Trezeguet Muzala de Midi, Youssouf Pourada bourgeois de la ville. Nga mpe bala na bango ebele te, bala ebele te. Nabosani te grand prêtre Raf Ngindo, le boss de tous les boss. Ve biso tout en notre apana tokoma ba boss. Vraiment. Yesu koza boss, ba boss tout. Grand prêtre Raf Ngindu, napesi yo mbote. Donc voilà mon vieux. Merci pour na conseil, merci pour na considération surtout. Oh pesaka biso ba ya yo, ba to travailler pa na ba ba continuer kosala pa na yo pour na considération wana na ponctualité musala vraiment so ba site nyonso comme le Congo Promo musala eke bien. Voilà. En tout cas, merci Mais beaucoup. Surtout maman Mili Nzemba, maman Likelemba, ngabe tout fonalia. Fonalia le boss Junior Mawete, boss na biso mikolo na Angola, William Mafoso, William Mafoso, Nzambe ya pétrole da babi. Libye ekangi pétrole, mais ozofongola pétrole. Wow. Nzambe ya pétrole William Mafoso, napesi yo mbote. Merci. En tout cas, tout commence bien, finit bien, dit-on. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. C'était là, Jires Malele. Merci beaucoup déjà à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Raf Ngindu, notre papa depuis les États-Unis. Balobi Oumela Oumela Zala Zala pour Betty, c'est toujours fidèle à Congo Promo Télévision. Et salutations à papa Dav Moubama, merci pour les images. Merci aussi à William Afoso, balobi grand pétrolier, grand boss, grand patron, pour ya solo lora bien. Il sera émission lelo lelo au Sepeli. William Afoso Nzamba pétrole et bakisi lisusu et pas ya Jires Malele. Donc toto yebi ke Jires Malele a d'ailleurs au Sepeli pour Betima c'est déjà ça wana quoi. Merci beaucoup déjà à John Lubila l'exceptionnel depuis Dallas, babi grand prêtre. Donc salutations à vous et je pense à ma mère Emilie Nzemba na kati ya Londres wana tour ezana ya ngana lia je reste lia na sima na ngai. Ma mère Emilie Nzemba, merci beaucoup la joie ma de Pichula depuis France, beauté plus l'argent et merci beaucoup déjà na BH Joachim, hein, Joachim Moussaï BH4, bisous à ma fille Joyce Davlin, champion KMB Nokwa Bana Blaise Kava Igwe na Kenya wana. Merci beaucoup à vous de nous avoir suivis, chers fans. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine. Merci et bye. Ciao, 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 ciao. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Coucou, c'est Nathalie Makoma, promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.